Tika, na bandele po s'il vous plaît, prête à peu kanga po. De na bandele bandele na ngai. Na bandao la ton petit frère na makufaki na bandao la nda ba video ya batunde ba bandele koloba que moyindo azan bana misatu misusu bakufa. Après misusu pe ba leki ba bi ke non dezana. Abota bana set wana vraiment euti na sux donc bato pena ya kati nde ba yoko bimisa vérité wana tozo tala na biso so to lela ndeko na biso ka e pa na biso ka na ndako sko eloko so ezate boyo kamate tozo yo ka mama o azo yo ka te akita bonga mata bia bongisa connectione toyo ka Desko ton na yeko landa ba life ya batu ndenge bazo lo ba ke moindo denga za wana atikala kobota te, azana mwana te, mwana wana za mwana ya grande sœur na ye, moindo za kisita, bwe bwe tout ça. Et ton ke belle mère nanga, na wa kufi aza petit frère nanga, parce que te wote ko boum sa papa na biso so boum na papa na biso yewana. Papa na biso yewana. Le 5 a wako ksa 2 mois, ndenga kufi. Donc, ma moindo abotana papa nanga. Bernifa aza petit frère nanga. Ndenga aza na ba yaya, aza pe na ba leki. Sko bato bazo zwa message ke moindo abotate, o aza na ba nebele. Yon moni ngayi na yeko clercir en fait public. Parce que au moins ba bilo msoso nito tika mo boye, et tika na mitwa batu ke, oui moindo abotate. Po bato ba yebi, ba vérité msusu o nga na betela ka bango ba yo tu na nga na privé o anel katoki kuna ki babi ke mwana na za yete o azanele ki na ote sko esa la passe sko na komi ko samba na privé ke na bola ndate mara mwana za lokuta boy boy sko na ba page ba tunyo so ba komi ko tata ngo ke o est ce que mwana nga za yote za yete esa li quand même passe parce que muto azole la mwana ndeko na muto azole la mwana nemo ko propre e ye bananka. Et yé banaka, moutou jamais ko linga ami tika na ebongo tika na sengé, pour naka konuka mbongo en internet. Eza na sens ta? Eza ta na sens te? So botali papa nanga wa botina, botali na mwana ya belle mère nanga, bo mwana keba kokana? Bo mwana keba kokana? Sko bilo ka bo, ena ba bilo msou babete akara na internet bande konanga, ena ba bilo msou babete la ngo karate. Parce que yé moko a koka ko expliquer te parce que yé moko a taille plus tard. Bat msou ba oubaki a te a seki makamba msou bat mwa lo beza ya solo. Tam msou a koka pe ko yate po na choc. Donc pas si wana ka on ota la kenana besoin perdre pe belle mère na mate. Aza maman moko aza gentil. A solo ra bien. Donc biso skonde to abe to komi wana po na koye bisake keno. Mama biso to zali. Ma kila o ezake pa petit frère na biso ya mo peza an anzo to na biso. Donc, nous sommes parce que Colombola a idée ou azan en haut, nous avons tout qui est en haut. Parce que si on a tiqué, on a tiqué comme Boma. A tiqué comme Boma. Ce que vous imaginez, c'est que vous avez vidéo, vous avez déjà qui cite. Non, vous avez dit que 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 vous bande konanga to tika kimte mabe to tika kimte mabe yobo moninga vraiment de konan bino na yoko pensa life na mapo na koyo sabino ke o ya kufi aza leki na nga propre bato bele baye bien repeté en internet bato baye bita mais comme na monike liwan de konanga bato bolo bela mona ndenga mabe o ye komiti na point ya ko toucher moto o azole la mwana na ye na ete so bat ba na bezwa kufa paske baza na bakanda na bango yo mona bite il faut quand même na ya pa ko répondre bato bazo finga o bana ba NT na ya éclaircir bato nyoso bazo paske bino nyoso quand même bo se poser ba question bino tout quand même bo zaki quand même ko ah ya mwana za mwana na yo to mwana na ete paske bo bi makam o msusu ba proche ba lo ba rapo baza ba bato msusu ba lo bana bo bi keza ya solo bo ba quand même ki mamba internet bato ba lo ba keza ya solo ndenge zalara sko so ki na bina tika yango bieto tika yango to vandi boye bo ka tsa mo peza ya solo yo bo moni nga na ye ko sa bino ke o ya kufi aza petit frère nanga propre
moi na papa nanga ata bato ba oyamba la sima bo partager nga ka video na ngai oya kufa so botali bilongi na biso botale lo ya tata nanga o azawa na bo mona make mwana na ye comme ça va bimisa sikoyo grande sœur ya mama moyindo na mobali o abota ki mwana o azawa na ya mwana explication na na ba ndiko Maman Delka, a kusuli na kin den libanda kin. A kusuli na Angola. A bela ki? Ouais. Oh. Bah, mbe bi manwe bele bele. Nyo mbo ebi internet nde zala. Mbe bi me bele bele. Parce que liboso a bela ka, mambo yi da benge papa, a biso tanga zaki no anvi, a kite kin. Papa son ta say sa ki. Après tanga bongi, a zongi Angola. Même na ne ma papa a biso bia moya ki teza ki te bazaki ki tuna na Angola na bande kona biso mususu. Parce que la biso la na na yaka ko beta en fait vie privée te. Moni na za na te pona en fait na linga vraiment ko beta vie privée ya famille te. C'est ça. O nga na zaka awa pona ko bino ka ke na vraiment vie privée ya famille nanga na yaka na ngote. So ki pe ba buzo be bande ko ya e bande bi matena nya pe na ya na ngati. Dans ce moment, il y a un petit frère dans ma propre, moi, na papa, na ma papa, na ma autre petit cabisson. Donc, il y a un peu de temps. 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 Moni yango to lobaka ya moko moni mutu soki akufi to tuna kaka tiki mwana to boya ka ba sente mwana mais soki okufeli ya mo bali eh amwa mo bali ye ya ona lobi internet na ba jeune fi oboya ba sente mwana o mais soki akufi na haja mukolo to lobaka afala ko tiki langa ta koko ba moindo asepela ta na koko atiki lwana na landi ngala ebi moindo na TV mais na leli na pasi ya bo mama na tali mama moindo ndenga zo lela mwana na ye na maloba zo loba ke alobine verite ke akufa ako vivre te ako kufa maloba ane lelisa ki gana kukala na yo ki pasi eh flamedi na yo ki pasi kota la mama azo lela ose ka numero o nyo sana bezwa numero ya belle mère na ngayi na kukisa dine na kive ya probleme azo lela na